injili. Bosepeli. Bon, bande konangai. Bandeko tozali na lisolo monene. Lisolo yango ezali nini? Lisolo ezali o na yeli bino. Na wuti na Afrika. Na ke na Ghana. OK? Na Accra. Na kei na Abidjan. Na kei na Lagos. Na kei na Dakar na Tamboli. Sima na yango na ke mobembo na Chicago na États-Unis et pa iba bengisa ingai pona convention ya ba démocrate. Mais bandeko. Et loko na liko loba ezali te aux États-Unis awa. Mais ba vino yongai na moni na Afrika. Bamboko na tangeli binowa. Bazali ko évoluer. Bazali ko évoluer. Bakomi musika. Na sali na bamboka nyoso wana. Na tapo na uti kutambola. Na sali kuna na salaka kuna. Mais na moni tango na kei ezali eloko mosusu. Mendenge nini biso bana ya kumbuka kuzonga sima. Est-ce que zali normal? Est-ce que zali normal? Yangona zali koyebisa bino boye. Mboko yo Congo to souffrir mingi. Babeng to kotaki nao babengaki la traite négrière. Ba zombi banta ba koko na biso ba zombi bango. Batini bango na bamboko ya Amerika ba Caraïbes. Babengi esclavage. Tolongo wana teko kota na oyo boyebaki colonisation. La colonisation belge. Kokata bato maboko. Allo, non, ngai mutu na fini buto mabe. Kokata bato maboko. Pona kauchu. Kauchu ya Congo. Bato misusu ba monei nango bolamu. Donc nyoso wana pona mabele ya mboka na biso. Mais bato babundi bitumba boyibi ke Simon Kimbangu abundi etumba monene batiye na boloko ayeko kufa netumba ya Congo. Alobaki ke moto mwindo mikolo mususu akozala liboso. Et ça vous était? Oui. Martin Luther King à l'obaga des États-Unis I have a dream. Mais dream na ye esi e monana. Motomwindu Barack Obama a komaki président. Lelo yokuna pe Kamala Harris a zapé na makila ya batomwindu a ligna koma président. Mais on y a biso Kimbangu sape sa prophétie wana. Mokolonini. Kimbangu abundi. Lumumba na bandeko na ye misusu babundi tozwi lipanda. Lipanda tozwi ekomeli biso mobulu. Mobulu nini? Bayeli biso o secession katangaise. Bayeli biso o secession sud katai, kasai. Parce que balinga ki Congo ezala moko na bomoko te. Eza bo ete? Eza bo ete? Kasi biso zolobi Congo ekolobo? Ekolobo? Toseli si bagomi Lumumba, Lumumba a paye vina ye pona etumba ya Congo. Bakoseli ye makambo komuniste pona lukama ya goboma ye. Bagomi ye. Tokomi na periode 1960-1965. Bitumba. Sécession, boye, baye le biso ba force ya ONU awa. Mbala mibale. Liboso ba bengi yango ONUC, Organisation des Nations Unies au Congo. Baye awa me, bazayi ko bunda te kakapona au maintien de la paix. Non. Baye toubaye kota la balamoni ke non, moyen te, faut ba changer mission wana. Ba changer yango ekomi kaka ONUC, mais opération des Nations Unies au Congo. Basali opération Wana. Ba kotisi mwa kimia. Bandeko basali ba réunion
ba conclave boyoka ki o ba kene na Lovagnon na Coquillate ville ba sololi ba congolais po ba yokana mais ti masolo nyo sone ko ma biso na coup d'état oyo ya le 24 novembre 1965 mingi bazali bana mike même ngai moko na ngi na mbula libwa donc coup d'état on est sami to yokozwa régime ya parti unique to yé na régime wana ya parti unique ti oyo benga ki impère parti état le maréchal Mobutu a moni que ba congolais tango moko balabi ke non to lingi démocratie a salisu a benga ka ba consultation populaire ba consultation populaire wana et que ti tu es comme à la conférence nationale souveraine. Sauf il y a démocratie, et même mi ba congolais na conférence nationale souveraine. Boyoka yango, hein? Mingi bazalia oa ba vivaki période wana. Conférence nationale souveraine, to ba kinini. But nango, objectif nango, zalak, to ba bengi na français, la relecture de l'histoire du Congo. Afin de trouver des solutions, afin de trouver des stratégies pour planifier l'avenir et avoir un avenir meilleur au Congo. Et lui, il a dit que le Makamou est le cas au Congo. To sali vérité, Makamou ne salaki, Makamou ne salamaki. Oya salaki nini, nini. Bomolaki basali ba commission de bien malaki, basali ba commission assassinat, ngana salaki vice-président ya commission économie et industrie. Boyoki yango, boyoki yango. Conférence nationale aujourd'hui plus de à peu près 742 résolutions. Et puis mi batuba moni yango mais eko suka na ba résultat ya malamu te parce que ba résolution ne zalaki appliqué te ti Mobutu azongeli kozwa pouvoir na ye Mobutu azu pouvoir ti batu ya afdel ba ye ko benga na ye batu ya afdel ba ye na 1997 za boye te Batu FDL mais koya bango bayaki nani a memeki bango wa babandi kuna na S ya pays na Kivu babomi batu boyi massacre ya kasika kabokola na misusu na kotangela bino wate basali oto benga ka génocide congolais bayeti na Kinshasa awa bayena Laurent Désiré Kabila OK Roland Désiré Kabila a signé l'accord na bango ba Rwanda. Mais tant qu'on combien wa le bi ah ngana zali mwana ya mboka. Congo zali mboka ya bakoko na ngai. Congo zali mabele na ngai. Est-ce que na ko sala makambo to yokina ba to yokina ba Rwanda toté. Alobi o ne jamais trahir le Congo. Ça va être Et ça va être Laurent Désiré Kabila le bi n'est jamais trahi le Congo alors ba Rwandais ba le bi que non moto yo a tiki biso alingia zo morai na biso mais biso to zo morai na yi ba bomiye boyi biango nani a remplacé moto a remplacé Joseph Kabila a lagi na 29 ans sans expérience mais ba dominant ba toyo ba sala makambo na ndenge na bango ba tie wana mais tango ya komi mais mboka ekoti mobulu ezali ki presque scission to komi na trois blocs bloc de liboso ya Kinshasa après ouest na sud ya pays dont les katanga Kinshasa bantundu congo central et ndambu ya équateur bloc wana dirigé par Kinshasa Bloc Yami Balé, MLC, soutenu par les Ougandais. Bango Bazundamou et Équateur, Nandamou et Province Orientale. Bloc Yami Sato, RCD, Bazui Oyo Est Ya Pays. Toyokani, Mboke Koti Mobulu.
mobulu imbroglio ana ndenge baba na français et cela qui ndenge nini parce que insécurité partout koyoka na ezalité bomoko ezalité bana ya mboka na bande ko mususu ya bapaya balobi ke non tokotia bino esika moko bo sangana bo solola bamemi biso na Sun City liboso ba mengi ba congolais non ezali ngai tala bouton ezali awa soki na fini bouton mabe ezali ngai moko nyenye bamemi liboso na Addis Abeba tango bandeko nanga ba congolais bayaki na Addis Abeba c'est le moment où ngai pe batinga na poste na compagnie na ngai na kende ko comme directeur général ya Exxon Mobil na Éthiopie na kutani na bango basali muke basoloni na Addis Abeba moyete mais ba sud-africain balobi ki no boya awa biso tokosala makambo nyonso bakei na Sun City na Afrique du Sud kuna bayokani ba signé oyo tobengaka accord global et inclusif voyez bien go banani ba signé ki accord global et inclusif ba bengaki bango les forces vives de la nation ba parti politique na ba ta société civile ba yokani ba bipona mboka na biso to signé accord wana lingolo banini il faut Congo zana bomoko il faut tout un gouvernement ya transition. Ce que le gouvernement de transition, le gouvernement en a comme constitution. Constitution et Gozala adopté dans le référendum. Basali Ango, Basali gouvernement 1 plus 4, Basali constitution, Baye Kosala référendum le 5 décembre 2005. Ils ont voté. Tango Tosili si un référendum, Boyebi Makamboyo et les Kalanaki Simalayango. Ezala ki ba élection en 2006 et salemi ba législative nationale provinciale et l'état ki moi malam OK toko ko ba vraiment tozara na bomoto 85% ou même plus OK ceux qui na notation toko ba A moins OK donc to sali ou B plus tcha B plus. Donc, ma seule élection, ngai na bimaki na benaye qui est indépendant, na bimi député provincial, na bimi député national. Mais tant que tu commis une élection présidentielle, na 2006, ma campagne au Bemba. Premier tour, eleki malam, Jean-Pierre Bemba na Kabila. Deuxième tour, ma seule Zungulouke, moto ya bimaki balexiété. Voyez bien go. Alors. Tango tosili si ba élection wana tokendengo tokendeki tite comme na 2011 na 2011 Etienne Tshisekedi aye tokena élection boye binenga lekaki abimi mais balobi te ke mutazwi ale alobi ke non na kondima Kabila te comme président toyokani esaki boye te est-ce que Tshisekedi Etienne andimaki Kabila alobaki nini alobi ke ngai na lingi imperium ngai moto nakanyaki élection naza koluka imperium toke nango ti tosali makita toke na Genval tosali boye tosali nyonso tosalaki toye ekosukisa na dialogue ya senko bato mosusu balobaki oh non basango babengi bino mpona nini bokeyi koteka mboka. Mais Basango, Senko et Sali Moussala, dialogue où on est Bimisakinini. Voilà, accord, il y a Saint-Sylvestre. Dialogue et Bimisi, accord, il y a Saint-Sylvestre. Accord où on a. Qui Etienne Tshisekedi, Nzambe Benga qui était, malheureusement, de Tozali Boyete. Nde akor wana elinga ki etambola makambo tokoma ki wana esalama me makambo ne salama ki te parce que likama ele ki biso Etienne Tshisekedi ya kufi bato babongoli makambo basali makambo
Mais, nye, Nzambe alalaka, Nzambe alalaka, te, asungi biso, asali, to, toye, nye, kitisa, balobi kitisa nini wana, kitisa loko wana, kitisa baninga mousouz na siyamba mona, Nzambe alalaka, te, biso, tous avec une résistance, tous avec une opposition, tous en groupe à Bengi Lamouka, tous en Pretoria, si ma à Genève, le 11 novembre 2018, Baninga et Lamouka, Balobi et Fayou, nous allons vous donner un biso candidat. Et ça vous été? Et ça qui vous été? 24 heures après, et les qui, Baninga ni Bimi. Balobi bango ba osala makambo mususu balobi na muka basali cash mais token élection na élection on a nini le gaki nani peuple alobi bisokaka Fayulu ezo boyete bo voter ina na combien de pourcent 62,11% teokani mais comme kuna monsieur Nanga Oyazalaki président ya Seni Nani Akomi rebel Azuma ndoki contre mboka na ye mais ye moto abebisa ki makambo ye azui alobiete mapesie mitindo balobi ba resultat on a kotia yango te tia yango pembeni fabriquer ba resultat Yena moto ako la naye comme naye basengezi batie ba résultat misusu Tokei biso tolobaki vérité des urnes to réclamer vérité des urnes mais abo été vérité des urnes ti to suis succédé mais to sali proposition de sortie de crise très vite le 10 mai 2019 des sorties de crise to lobi que to vanda isika moko to sangana to tala ndenge nini mbeba oti ko salema to ko sala auto bengaki au conseil national de réforme institutionnelle to bongisa makambu po to ken na ba élection ya malambu gouvernement on est cela oyo ba bengaki FCC cash ba sala biso to bongisa makambu to tala ndenge to ko sala ba boy Boi ti baye gosala ba benga ki union sacrée bino besoin ba koma na bino besoin ba koma na bino ba benga ngo union sacrée alors bato misusu ba zalaki na ngai to zalaki sambo mi balé ba kené ki déjà le 12 novembre to tikali mitano Namitano totikali ce qui koloba malamu totikali pe sambo parce que ce côté maman bazaiba na Pierre Lumbi pe a sonam donc mitano plus deux wana donc to continue tout ça continue bon bayo ko benga oh non makambo ya consultation bande ko batikingai bakeyi bakeyi ko rejoindre Union sacrée. Libi. Nye. Bakye ko rejoindre Union sacrée. Union sacrée yangoyo ezana pouvoir lelo. Mais lelo yo Union sacrée na pouvoir wana. Tomoni nini? Bino olobi loko te mengana ebisa bino loko tomoni. Yaliboso 100. Koleka Kama, plus de 100 localités ya Congo. Ils allaient sous contrôle du M23. Ils allaient sous contrôle du Rwanda à travers le M23. Plus de 100 localités. Sont aucun à Masisi, aucun à Rutshuru. Mais est-ce que. Bissoba Congolais, Tokondi Mayango?
Yami Bale, Bamo Bondo, Awa Kaka, na grand, les grands bandundus.